Mboka ya biso ya Congo, biso bana na Congo nyonso tozala tofungola matoi na biso toyeba, parce que mingi surtout ba oyo basambelaka binzambi nzambi balingaka koyoka makambo etali politiki. Boma bato pa obomi ye pa bobomi vraiment bozoyiki pouvoir ya ntango ozosakana na makila bana na Congo, ntango ozosakana na mboka ya Congo, yebaka ngo kofuta 4e génération na yo kofuta souffrance oyo bana na Congo bazo na Congo eza te, eza kaka kote bino bolekaka courant ekoma délessage eloko pamba. Lelo bozwi ye fo bozela 2 semaines après. Siko makambo oyo nyonso elekaka, yo atake mama, eloko nini yo osalaka? Eloko nini yo osalaka? Parce que bato balingi bino te na bavoyou. Bavoyou wapi? Combattant aza voyou te. Combattant azali moto azomona makambo na ndenge oyo bato mosusu bakomona bongo te. Bamiteki na bango molimo ko bino bobomaka bato mosusu basina bakoya na bokishasa te. Siko atake mama mokonzi, yo moto olobaka lingala parce que mobali no adirigeant mboka nayebi. Mbote na bino nyonso bana na Congo mobimba, bisika nyonso oyo mateya oyo ekokuta bino, bamboka nyonso oyo wapi baimage oyo, soki video oyo bokomona yango, ngai napesi bino bambote mpe napesi bino babonane na bino ya solo. Wana leli toyi tolobela nde tokoti na mbula ya sika 2014. Liboso ya kolobela mbula ya sika bie, liboso ya kobanda eloko ya sika, totalaka na esika nini towuti. Ndenge moko vie ya moto ezali to balobaka moto achange, fo tala nani awuti wapi, comme soki baerreur nini yo osalaki. Bongo soki totala na oyo ya sika, tobanda nde nini mpo olongola bamabe oyo ezalaki. Kotala na mbula ya oyo towuti kotika ya 2013, vraiment ya so tomoni mingi yango. Lelo oyo ngai ya koyeloba kembisa naye nalobela makambo nini oyo ewuti oleka na mboka na biso na Congo, mboka ya biso ya Congo. Biso bana na Congo nyonso tozala tofungola matoi na biso toyeba, parce que mingi surtout baoyo basambelaka binzambi nzambi balingaka koyoka makambo etali politiki te, mpo ndenge bakosaka biso, balobaka na biso ke non, politike eza ya bino te, bato bosambelaka, mpo ntango babanda oboma mboka na bino, bino bobunda te. Boyebaki ah, nga kutu naza na makambo wana te, nga nakipaka bamakambo wana te. Mais ndeko, oza na erreur soki okipaka makambo etali politike ya mboka na yo te. Te, tolobela mboka na biso Congo, makambo nini oyo ezoleka na mboka na biso Congo. Mboka na biso Congo ezalaki mboka moko monene mpe mboka moko kitoko oyo bato nyonso babandaki kolobela mpe bato nyonso banda osepela kokende kotala yango. Mais lelo ekoma so baolobela Afrique, mboka na biso Congo ezonga nsima, balobela yango te. Omona kutu ta mosusu batie bamboka oyo mosusu, baAfrike mosusu, ozozela otala ti omona wapi nini bakolobela Congo na biso. Bakolobela yango te. So bakolobela mboka na biso, bakolobela yango kaka na likambo etali bozoba. Yango bakolakisela biso, totala ndeni mboka na biso ekoma nango na bozoba. Yango kai ya koyeba bakembisa lini alobela makambo etali mboka na biso na oyo ewuti oleka na 2013. Tomoni nini na 2013? Tomoni bibembe ya ndenge na ndenge, toyoki makambo ebele. Biso toza mosika, oyo nyonso tobima toyaka na diaspora oyo babengaka biso, toza libanda ya mboka, koyoka ya minene baviol, koboma na kati ya mboka. Nini bana na Congo balingi président te oyo aza na kati oyo aza na place, tolingi ye te. Nyonso wana towuti oleka yango na bambula nyonso mpe oyo towuti otika eza 2013. Toyoki nini? Bato bakufi ebele. Bandeko oyo olandaka te, bato bakufi ebele kutu na sikoyo. Parmi bato oyo bakufi, so tobi tobanda olobela nyonso, mawa trop. Soda moko, soki Mamadou, oyo bazolobela, oyo awuti okufa mikolo oyo, babomi ye koboma. Donc nyonso wana na kotala biloko nini owuti oleka biso ya pasi, baviole bana mike. Bandeko, yo kutu wana mobali na kati ya ndako, mais ntango mosusu soki oboyi nango kutu kosangana na ye, obi aforce na makasi, mpasi nini esalaka bamama na kanisa toyebi yango. Mais koyoka baviole, bazoviole na bana 2 ans, mwana ya 2 ans. Soki oza na mwana ya mwasi na ya 2 ans na ndako, otala ye, otalaki koma banda kokanisa sikoyo baviole oyo basali mpa bana wana ya mike ya ba 2 ans. Bamama mibimba, mokolo moto so abosanani kutu bamakambo wana, mais oyoka bakoteli ye, bake koviole ye. Biloko ya ndenge wana ezalaka babiloko moko fallait stopper, mais na mboka na biso ezostopper te. Omona heure moko evandi calme, heure moko ezongi. Mais mpo na nini nyonso wana ezali? Mpo na gouvernement oyo eza na place. Soki tozolobela makambo te, moye makambo ebonga eza te. Likambo nyonso to balobela yango, balobi moto nyonso achangeaka na critique. Même ata oboyi lobo, ozala oza ndoki na kati, mais na kati na yo, ata ozokosa bato ndenge nyonso, ata ozoboma, mais conscience bakosa yango te. Yango wana bamikonzi oyo nyonso boza na place, boyebi ke conscience bakosa yango te. Ata bozosala semblant, mais boyeba conscience bakosa te. Na kati na bino boyebi bamabe oyo nyonso esalama na mboka oyo ya Congo mpona koboma bato, mpona koyokisa peuple Congo pasi, bana na Congo mpasi, bacongolais mpasi, mpona koyokisa bango mpasi wana bozosala, boyebaki bofuta yango. Bokofuta yango génération na génération. Ata bozoseka lelo, bozolia mbongo ya peuple, bozolia mbongo ya Congo, mais boyeba, ntina bana na bino ekokita, ntina bakoko na bino ekokita. Ata yo ozosepela lelo, ozovwama, ozovivre na bacamion ya luxe, ozovanda bandako ya ndenge na ndenge, mais talaka vie ya bana na yo, bana oyo bana no baobota, parce que bakofuta. Na bokoko na biso eza bongo, eza te nde tolobaka bayela biso buzoba, babeti yo kote, opesa litama mosusu, banika yo lisusu. Eza bongo te, bandeko. Ntango yo ozosakana na makila bana na Kongo, ntango yo ozosakana na mboka ya Kongo, yebaka ngo kofuta 4e génération na yo kofuta souffrance oyo bana na Kongo bazoyoka. Yango wana, bato boza na place, ngai nasali video oyo, bandeko, video oyo fe kende ti bamikolo na boka bayoka yango, pamba te balandaka baimage, bayebi bamakambo oyo nyonso elekaka na diaspora. Surtout eloko nini lelo nalingi nalobela mingi? Mama mokonzi Olive Lembe, atanke mama mpe mobali no, soki azalaka azali nani, rwandais, yo oza congolaise, mama, oza congolaise. Siko makambo oyo nyonso elekaka, yo atake mama, eloko nini yo osalaka? Eloko nini yo osalaka? Parce que bato balingi bino te na place, balingi bino te. Makambo mabe ezosalama ebele. Nakuti kolanda video ya mama Olive Lembe. Baoyo bolandaki yango te, video wana eza na internet na kasa. So bobeti nkombo na ye nde bokomona video moko akuti kosala dernièrement na suka na kasa ya ne 2013. Asalaki video wana, na kati alobaki makambo ebele. Parmi bamakambo oyo alobaki, oyo nga nakangaki na motu na nga, ezalaki alobi batata baza na besoin ya tendresse, basi bazopesa mibali na bango tendresse te. Batata baza na mposa tendresse. Yango wana, bamama, oleke bopesaka, oleke bozwakazwaka bazemi ntango nyonso, ebongi na bino botika na kozwa bazemi. Mama, soki obota mwana mwa, mabota no ekangama nini kaka ya kopekisa bato kobota? Eske ezalaka? Olobi bamama bokoma kaka soki oza na bebe te na maboko, aza na zemi, soki oza na zemi te, aza na bebe na maboko. En tant que mama, okoloba babiloko ya bongo te pa ya peuple. Yo oza mama mokonzi. Mama nyonso na kati ya ndako, soki azokolisa mwana ya jeune fille, soki mwana wana akomi na age ya kozwa mibali, na kasi bamama ebele bakebisaka bana na bango na likambo etali zemi. Fala alakise ndeni ya koprotéger mpo azwa zemi te. Mais ya bandolo bandeki, mama, pardon, ngai alingi obale, koyelanga zemi te. Ale, mwana wana, ntango alingaka mama ne mingi, mama ne alobiki aza na mposa bala mwana wana, osala nini soki akekutana na mibali? Soki azwi zemi, banda osala nini? Banda olongola yango. Toyoka bahistoire, surtout na mabele na biso, toyoka bahistoire ebele, bato ebele bakufa. Mais soki oyo banda olakisa mwana oke po azwa zemi te, oyebisaki déjà baprécaution nyonso akosala na kasi mwana wana yanga azwa zemi te. Mpe soki oloba nango te, bato ebele mpe basenta bango na vie, baza na bango mpe bazwa mpe bavie na bango ya bien. Mais yo, en tant que mama, ozoparvenir koloba ke bamama mingi bokóma soki oza na zemi te, oza na bebe na maboko, soki oza na bebe na maboko te, oza na zemi. Botika bibotabota, bopesa batata na bino, mibali na bino batendresse. Bwana ntango opesa tendresse te, mpo ntango nyonso boza na babebe na maboko. Tendresse nini oyo batata na baza nango besoin? Mboka ezotambola kitoko te, mboka eza na makambo ebele. Soki oyo ofréquentaka kaka entourage na oyo bobongisa, oyo kaka bino bopesaka bambongo, yango wana yo omonaka, mais otambolaka te. Kendaka esika pasi, kendaka babisika pasi ezali, tambulaka. 2014, makambo ebele mabe esalami na 2013. Bosali kitoko te. Banda bobandanaki bokonzi na bino, Kongo eza mboka moko ya kitoko, mboka ya oyo totambola na mboka oza tranquille. Mais lelo Kongo ekoma mboka insécurité. Otambola na Kongo, faut banga. Otambola na mabele na oyo, ozobanga, oza sûr te. Mais ntango Mobutu azalaka, malgré baerreur, malgré bamabe, mais Kongo ezalaki tambola ndenge olingi, eloko mwa mabe koyelo eza te. Mais lelo ekomi so ozotambola na mboka, faut bangaka banga, ozotalatala. Mais sikoyo bino boya na place, bosala nini? 2013 ewuti kosila, bamakambo mabe ebele, bobomi bomi bato. Mpo nini tolobaka bino bobomi bato? Bino bato bobomi bato, bazokufa. Boso bino bobomaki bato wana, bazokufa te, mais boyokaka yango na matoi na bino. Nga so lelo nazwiki pouvoir, bapesi ngaki bokonzi, bato bazokufa, nga na oboma te. Mais na oyeba moko eza bato baza pembeni na nga, moto bazoboma bato, na osala nini? Kolongola bato wana komisa koma bato bazokufa kufa, bazolakisa, bazolobela ntango nyonso bato bazokufa. Mais bino, ngai nazoboma te, naotia na bino te boboma, mais bato bazokufa chaque fois. Donc elakisi bino bato bazopesa baordre wana ya kobomaka bato. Donc il faut bolongwa ou bien nayoka susu te moto moko akufa. Mais banda bokota na kipouvoir, bato bana na Kongo bazokufa kaka, bazokokufa se kokufa. Sikoyo eloko nini bozochange? Eloko te. Donc elakisi ordre wana eutaki mpa na bino moko. Bolingi critique te, bolingi te bacritiquer bino. So balobi ke moto nyonso na mokili bafingaka ye, keke soit oza mokonzi. Botala baexemple ya bamikonzi mosusu te na libanda. Boyokaka yango te, bakofinga ye ndenge balingi. Mais ntango bazofinga ye bongo, eza sikoyo faut achanger makambo wana banda osala, eza kitoko te, faut atika yango. Mais bino so bafingi bino, boyoki kaka ke o oh, bako badiaspora, bato ya diaspora bafingaki bino, eloko nini bosala? Koboma bipiato na bino. Bato bana Kongo bakoma, ba, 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 bakoma biloko ya kobomaka lokola eloko pamba. Bokamata bafoto ya bato, botie na baéroport, mpo soki akoti na mboka ni bokanga mboka oyo ya bino. Hippolyte Kanambe, mboka no eza Rwanda, mboka wana eza ya bino te, ya koboma, kotia bato mal à l'aise, parce que bolingi kochanger te. Mokonzi ya mboka atambola, faut azala na kimia. Ntango otambola, oye na bamboka mosusu, faut bana oyo, bato oyo, bapeuple na oyo babima na mboka mosusu, bakee koyamba yo. Tomona yango na bamikonzi mosusu. Mokonzi ya mboka ya Congo azoya Paris, azoya Belgique, azoya Allemagne, bato bakobima, bake koyamba mokonzi ya mboka oyo asalaka malamu. Mais yoki bokonzi na bino, keke soit Hippolyte Kanambe, keke soit Olive Lembe, ki bokonzi na bino, ntango bozoya place, bozobatama batama. Mais soki ekomi ntina niveau wana, bobatama batama, mimonaki oza no mokonzi te, oza mokonzi te. Faut oyoka soni na mpasi na motema nde nauti. Baconscience bakosa yango te, conscience bakosa yango te. Bokobela bamaladi oyo ezalaka te na kati, mpo bofandeli kaka mbongo. Mais peuple eboyi nango bino, bolongwa na bino. 2013, makambo mabe eleki ebele, sa kote kutu eleka liboso na bambula mosusu. Mais totozala na esika oyo biso towuti, mabe eleki ebele. Bolingi te bato baloba. Mboka nini oyo bato baloba te? Soki olobi, bakeluka famille na bino, babomi yo. Bokeluka famille, boboma ye, bosala bobambe, botie poison, baloba na bino te. Bosilisa bana na Congo, bosilisa mboka wana te. France ekokota soki 5 fois na Congo. France, naoloba Paris te, mais France. Mais Angleterre ekota combien de fois na Congo? Bato bazobota, totala te nde tobotaka na bamboka oyo. Jamais bapekisa biso kobota. Bobota na bino kutu, baofuta mbongo, bobota, baofuta bino mbongo. Mais na Congo, mboka monene lokola Congo, eye na biloko nyonso ya kolia ekoka, mais mama mokonzi moko aye wana, ye alobi na bato: bamama botika kobota, bopesa mibali tendresse, batika kobota. Mama, kopekisa bato kobota te. Ozolieba ndenge ya kolesa peuple te. Ale mpo na yo poni sikoyo, faut topekisa bango kobota. Mboka wana okawusa kobota, mais moto akoyokilo aza te. Sikoyo na minute oyo banda yo opesa discours wana, ngai nalinga nayoka moto moko acontredire maloba no, parce que ezalaki mabe. Mais banda ntina yoka ngo ti lelo, natie koyoka te moto moko acontredire. Mpo ani bato nyonso kobanga bino, boboma bato pa obomi ye pa bobomi. Vraiment, bozoyiki pouvoir ya koboma kaka bato, bozoyiki pouvoir ya koboma baka bapeuple mpo baloba na bino te. Bobomi olie, bochanger, mais bino kaka koboma, koboma na koboma. Toboyi na biso, makili etangi trop. Toboyi, tolingi lisusu makambo wana te. Koboma, toboyi yango na mabele ya Kongo. Tolingi lisusu biloko wana te. Soki bozo kotambwisa mboka te, batikaka mboka. Bato balingi na bino bino te, pepe eboyi bino. Botika mboka wana, bato mosusu baya kodiriger. Totala lolenge so bato wana bakodiriger. Kibokonzi ezalaka seko na seko te, ntina kufa, bokufaka nango kaka. Yango wana bobanda oboma bato, bato botravailler mabe, bato balingi bino te. Ale, bokomi sikoyo nde kobomaboma peuple. Bato batika kobota, bapesa bato batendresse. Est ce que batata oyo baza na mposa tendresse? Batata nini yo olobela oyo baza entourage na yo? Obe bamama nini oyo ozolobela oyo baza entourage na yo? Mpo na ndimi te message wana. C'est sûr, soki oyebaki kopesa message ya ndenge wana pa ya bato oyo bapesaka mibali na bango tendresse, peut-être bacamarade na yo, bato oyo bofutaka futaka bambongo mpo banyokolaka bato. Moto moko alobaka, kolobi boma ye, moto moko aloba yo kende kuna, tiela ye poison. Mais soki oyebeki faut opesa bango conseil, fallait obengisa bango na réunion, bino na bino bovandi wana, caméra ezala te, yebisa bango ke bopesaka batata ya bino tendresse, bopesaka mibali na bino tendresse. Mais ntango yo otiaki yango devant caméra, donc elakisi, balakisaki yango ntina bachaîne oyo eza na Kinshasa, balakisi yango partout, parce que biso ape ekomelaki biso. Ale, moto nyonso so aza na nzema, banda obanga mama mokonzi abaki kobota pambapamba te. Baosala nini? Babanda olongola mama. Combien de bibembe, combien de bana babwaki na libanda na mikolo oyo? Oyebi ma oyeba te, bakobwaka bana, bazobanga kobota. Okopekisa bato kobota te, ozoki kolesa peuple te, bozoki kosala makambo ya kitoko te. Ale, bokomi na bino bopose baloi moko oyo eza normal te. Yango na bino bopose, mais bolingi mpe te bato baloba na bino. Bobomaka, boyebi suka koboma te. Ti boboma moto, bobomaka te. Ale, okomona yango, okufa te kamba mo bopa okufa no maladi ya ndenge na ndenge ezwilo na nzoto. Nini, oza kimia te. Bambongo bozozwa ya Kongo, bolia te. Ozokoka kolia mbongo wana te, esengo esili yo, pamba te milimo ya bato. Yo oza na take mama congolaise, fallait obundelaka mboka na yo. Soki barwandais bazosakana nango, yo obundela mboka na yo. Salaka ngo te na ndenge moko bamonaka te. So te mobali nazalaka rwandais, mais ye mpena mama oyo makambo asalaka eleki. Mais osalaka, soki osalaka ko, nayebi te, parce que ngai nayokaka na nga te. Peut-être bato mosusu bayoka osalaka ya moke. Bamama mikonzi mosusu tomona basalela biso bavillage Bondeko. Oyebi bavillage Bondeko, bacentre moko bato baya kotanga. Banani babanda koketanga kuna? Bana oyo ya pasi, bana oyo babukana, bana oyo ya bababa, bana oyo ya baaveugle. Bamama mikonzi, parmi bamama mikonzi ya mabele ya Congo, moko asala centre ya village Bondeko, mpe asala yango partout, bisika nyonso oyo kutu ye avandaka te, oyo afréquentaka te. Masala yango na bacité wana, asala yango na bazone wana. Mais est ce que yo otalaka na Kisenso nde bavivaka? Otalaka na Makala nde bavivaka? Otalaka na Njili nde bavivaka? Okendaki Mbati koyoka nde bato bazosouffrir? Otala. Mais mama mokonzi, yo ovandaka wana, soki na bakote na bino wana kaka oyo ya luxe, kaka oyebi ka makambo ezoleka kote wana. Obi obengi caméra, oke kofilmer na bilanga nde bafilmer, batala makambo ndenge ozotala bilanga na yo. Mais yango wana te batalaka. Faut salisaka baconférence, oke na kote, otala bato totia bamikonzi kote, makambo nini bazosala, bato baza bamikonzi kote, makambo nini bazosala. Boyebi kolesa peuple te. Opekisi kobota wana, vraiment non, non, non. Okopekisa moto kobota te. Bato basalaki bavillage Bondeko mpo batangisa bato. Yo liboso mboka, ndako so boso kos'entretenir yango te, ndako ekotaka biloko ebele, biteko, bampese nyonso, parce que ndako wana ezangi soin. Mboka so bobongisa mboka te, ekota biloko nini? Bashege babimi oyo bazalaka te. Ale, bashege baza bana moko oyo bakosala mobulu na ndenge ekoki. Bana mo bakima na bafamille na bango mpo bakanga bango kindoki, suite ya banini, ya baéglise. Bakangikangi bana na bandoki, bana na bazangi affection, baza na bango bandoki te, mais moto akotela bango aza te. Ali, bana na mitu na bango basani, bazwi kanda, bana kanda, bana kanda, bana posa affection moko boye, moto azongisa bango na nzela. Mais yo, atanke mama mokonzi, opense na bana wana te. Ali, na nsima bashege banani bacréami bakuluna. Bakuluna ntango baye, bango babi deux fois te. Donc oyo bashege bango baye nango plus plus, koboma bato, kokata bato. Eza bana moko oyo bazangi éducation, oyo bazangi affection, bazangi amour na entourage na bango. Ale, baza na souci ya moto te, bakokata ye. Sikoyo wana nyonso elakisi to mboka eza bi te. Babiloko yango wana ecréamaka, mais fallait bopansaka babiloko ya ndenge wana. Soki bamama mosusu oyo olandi na nsima na bango basalaka bavillage Bondeko, pourquoi yo kosala centre te, otia bashege na bakolona? Mpona oyo bateke, etikanga natia centre oyo komisa, nazwa bana oyo nyonso. Otie plomberie wana, otie moto moko ya éducation azala wana mpo aéduquaka bango. Otie baku, nini, menuiserie, otie biloko nyonso na kati, komisa bana na babanda okota, bazoyekola, mpe moto moko azosunga bango mpona mitu na bango ndenge ebeba, mpo mitu na bango evanda tranquille. Alors komona bana babandi kozanga, bakomi kovanda kimia, nde kozala lokumu nani? Ekozala lokumu na yo. Mais ti towuti na bandenge nyonso, banda bokoti, otikali kozwa te likanisa bongo te mpo na bana. Alors omoni ke bana mobulu eleki mingi, olobi non, bamama batika kobota, bopesa batata batendresse. Tata aza na mposa tendresse te. Mosala eza te na Congo, misala eza te. Ka entourage na bino botiaka kaka bamisala kaka mpona bango. Misala eza te, bato bakomi na bango kobotabota. Ali, yo olobi bapekisa kobota, pesa mosala nde na bato. Courant na mai na Congo eza te, eza kaka kote bino bolekaka. Courant ekóma délestage, eloko pamba. Lelo bozwi ye, faut bozela 2 semaines après. Bino susu faut bozela 3 jours, bino kote na bino ekoya kaka ndenge wana. Ale, mboka ekoti insécurité ya ndenge na ndenge, biloko ebele ekoti, ekomi mpasi. Bozomona ndeti bozomona te, bosali eloko te. Oka soki cinquième chantier, faut bobenga ata 50 chantier. Faut Congo ezosenga, faut ba 50 chantier au lieu de 5 chantier, parce que eza monene. Bino kaka koteka, bino bolekelaka yango wana bachantier na bino bozobengelela, bozosala eloko moko te. Bato bazovivre lokola neti bato baovivre te. Souci na bato wana eza te. Yango wana, bandeko, bokomi lelo kofinga bato oyo baza na libanda, bofinga bakombata oyo baobundela mboka na mosika, bavoyou. Bavoyou wapi? Kombata aza voyou te. Kombata azali moto azomona makambo na ndenge oyo bato mosusu bakomona bongo te. Bamiteki na bango molimo ko bino bobomaka bato mosusu, basina bakoya na baokishasa te mpo oboma ye te, mais ye mpo akobundela ne mboka. Ale, biso soki lelo balobi mpo botala so mboka ezomarche bien te, botala na baagence, combien de baagence efungwama na Congo? Mpo anini? Mpo bata diaspora batindaka mbongo mpo bino bolesa peuple te. Mbongo ya peuple, bino mo bozolia ngo na entourage na bino. Bolia mbongo ya peuple. Peuple azolia na mbongo oyo ezowuta diaspora, mbongo ya libanda, yango peuple azolia. So lelo bato tobima, tobi totinda so mbongo te, bato bakokufa na nzala na Kongo wana. Sikoyo, atanke mama mokonzi, yo moto olobaka lingala, parce que mobali no adirigeaka mboka, mayebi nini lingala te. Tika tolobaka mpa na yo comme ça. Yo sikoyo moto oyebisaka mobali no na mwa temps oyo botika ye nango, mpo normalement biso toza na biso na posa na bino te na Congo. Toza na posa ki pouvoir na bino te, mpo esa eloko te, eswa bato. Toza na posa nango te. Mais naotalisa bino balolenge nini bamabe oyo bosali ebele na atake mwana Congo, mpo naza parmi bana na Congo. Yango nga mpe naza na droit naloba na bino, mpo so bato mosusu bakoloba te, baobanga. Sikoyo peuple congolais oyo babima libanda, balobi bakotinda mbongo na Kinshasa te. Mama, bolokota bibembe, bolokota bibembe. So tobi tokotinda eloko te, bolokota bibembe. Sikoyo faut mituna koma kaka bato, peuple yango evivaka nango kaka na mbongo ya poto. Bongo biso ki pouvoir, mbongo oyo ya mabele ya Congo, banani baliaka yango? Banani baliaka yango? Bana na Congo bazolia te, bana Congo bazolia te. Mboka eza na pasi, bosala eloko ya malonga te. Banzela eza ya kobeba. Moto awuta poto, aye na nzela na bango, ye na voiture, nakota mo aleka eza te, nzela ebukana. Bolobi abongisa te. Soki olobi te nasomba basima nabongisa koto, baloba e gouvernement alingaka te, mpo eza soni. Mpo ani gouvernement olinga te? Mpo eyolakisa lokola ke bango bazosala te. Me bosala te, bolingi mpe te moto mosusu asala na ndenge aprivé, mpe boboya bato basala, babongisa mboka na bango te. Na ndenge babiso tobimi libanda, toye tomona eloko moko eza sale, tobongisa, bapekisa bato bobongisa te. Bato bayebi te, bayeba yango lelo. Oza na droit tobongisa quartier na bino, ata boyokani 10 bobongisa, bayebisa bino gouvernement boya. Sikoyo bamakambo wana nyonso, ki pouvoir na bino eza wapi? Ki bokonzi na bino wapi? Yango eloko nini yango bato balingi na bango bino te? Boya na mboka, bozobatama, bato bakobomba bino lokola bana mike. Me wana elakisi ezosimba te. Basalaki bokonzi so ezokoka te, odémissionne. Bato badémissionnaka, bamikonzi oyo badémissionnaka, boyokaka bango te. Oyoka bokonzi moko na mboka moko amoni pression eleki te, mato abi na démissionne na nga. Me bino bodémissionnaka te. Pwani boye bosisa bana Congo, bosisa biso te, bokosilisa te, bokosilisa biso te. Démissionne, botika na bino lokola 2 etikali na po bokoma so na 2016 mandat. Me botika na bino, botravaille na bino kitoko te. Bambongo bolie, bokende yango, bokende bambongo, bokesala so makambo na bino nini bosala. Mboka ezotambola te. 2014 tokoti, toboyi makila, toboyi na biso makila, toboyi na biso bibembe, komona kaka koboma na koboma. Tolingi yango te na 2014, tolingi yango te. Tolingi kimia na mboka. Bokokosala eloko mo te, bolonga, botika place wana. Ya koya bakembisa ngai oyo namemaki message mpona teya, mpona loba oyo nini ezoswa na kati ya mabele na biso. Mpa na Olive Lembe, parce que yo moto oza mama mokonzi, yo moto olobaka lingala, yo moto okotransmettre makambo mpa mobali na yo. Mobali na omérite tendresse te. Olobi bamama bopesa batata tendresse. Mobali na omérite tendresse wana te, mpo azotravaille te, aotravaille te. Okopesa tendresse te. Tendresse nini yo opesa moto azo mboka, bato bazokufa si kokufa? Ale, mobali no mokonzi, kopesa tendresse te. Aza na ntina tendresse wana te, aza mpe na ntina kutu topesa yango, mpo azomérite yango te. Mateya yango oyo, soki ozwango na ndenge malamu, kitoko mingi. Botiki na bino place yango wana, bolongwe na bino, bodémissionne na bino. Soki ozwango na ndenge mabe, yo moto oyeba nde bolobaka bon, oyo alobi mabe, alobi likambo na oboma ye. Mama, na oboma te nde nauti oyebi biso na oboma te, na boboma te. Donc botika na bino. Towana biso na posa pouvoir na bino te, mpo ezoswa biso. Towana posa nango te. Botika mboka na biso, bato baodirigeant kitoko baya kodirige mabele na biso oyo ya Congo. Nakumisi bana na Congo nyonso na ndenge touti olekisa bambula euti oleka, mpe lelo tokoti na 2014. Vraiment tozala makasi, bakombata, bolemba te na mosala na bino. Bamama nyonso, totelema, tobundela mboka na biso. Boti kobanga. Bazoboma, oyo baoboma biso baleki biso na nini? Bazoviole bana biso, toza ndenge nini? Kobanga te. Wana kuna sa kufa ti yo, kasi yo yo mpe biso mpe nyonso tokokufa na biso. Totelema, tobundela mboka na biso. Totelema biso nyonso, tobundela mboka. Kimia eza te, bato bazokufa to na moma oyo esengelaki te tokufa. Nzambe asalaka mokili wana te, mabele wana te, mpo moto moko aya wana kobomaka bino lokola babitiekwa. Non, so ezalaka mpona bona, kasi yanga atia bato te bavivre. Me komona bibembe heure nyonso, bibembe na bibembe, koboma kaka koboma. Donc yango wana, bamama, totelema, tobundela mpona mboka na biso. Totelema, bana Kongo, tolongola kobanga, tolongola kobanga, tobunda mpona mboka na biso, ete moto moko te ya kosakana nango lisusu. Napesi mbote na Black Mombele, kombata ya solo na ndenge ya moke te. Goliath Black Mombele, balosako bayenge na yo. Pati Label, mosala kitoko yaya, matondo mingi. Mpe bato nyonso balekisaka mateya ya koyela, bakembisa na basite na bango, basite web nyonso oyo elekisaka bamateya na nga, nasepelaka mingi komona oyo nyonso bazopanza, ete bakozwa baimage mpo balekisa bamateya. Bakolo bapambola biso, bapambola bino, babakisa ebele. Bakoko, bakoko na biso bamwela Kongo bapambola bino na ndenge bozwaka bamateya na ngai, ete bopanzaka yango mpo bana Kongo bazwaka bamateya, bateyamaka. Ngai nakomisi bino, boza telema ebele. Moyena bando otanga basite nyonso to eza te, mais comme naolobela bacombattant, oyo nalobeli makambo etali komba. Site oyo babengi Nous les combattants, donc ba losako matondo mingi na oyo nyonso bozosala. Yango wana bana Mvuluzi, bana bilaka, bana Kimbangu, bana, bana bilembo, totelema moma ekoki. Tovanda so esika moko te, totelema tosala mosala, tobanga eloko moko te. Pamba te ata ba biso ba oyo baye toleki, oyo ba biso tozosalela lelo, toza ebele, eza kaka ya koyelu ye moko te, moto na moto azosalela yango na ndenge na ye. Bato ya bokoko nyonso bazali oyo bazosalela, tobanga te, oyo baye babomi yo, obi okufi okei, misusu batikeli bakoya bakobunda. Bakoya bakobunda parce que milimo ya bakoko ezotoka na ntango oyo. Balobi ya nkuku nyonso ekomobima na pwasa. Oyo nyonso asalaka mabe, ya nkuku ezomata, ekomobima. Tokobanda kolobelaka yango ntango na ntango. Nakomisi bino, ba oyo nyonso bolingaka kolanda nga, natondi bino, nakomisi bino 2014 ezala année ya lokumu mpo na biso nyonso. Yango wana namemaki na ntango ete biso nyonso toteyama na biso. Tokutani na bino na mateya oyo ekoya na mbala nsima. Ingeta.